kangu ifweni dipanda dia nzole bana bilaka bana mvuluzi kimbangu babundi bitumba tolongi dipanda yango bongele meso mwele Kongo mboka monene Afrika mobimbe yebi yango Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema Zambe ya pesi biso mokongo atalomboka Kongo Oso moindo mayelete Moindo akoki kondima eloko ya moninga moindo te Yo zali nzambe na biso yo zali mbikisi na biso ya boindo yo zali molimo santo oyo tozokosala eza mpona kotombola lokombo na yo mpona lokumu na bayindo tika bana na yo basilisa mission na bango bamemango ntina suka esika tozali kokende tozwi mutuka eza na misu te tobeleli misu na yo ekumba biso kokende na kozonga yo ozali nzela yo ozali mpe makolo na biso nyonso tokoloba tika pe ete yo oleka liboso pona nyonso tobima na monoko na biso ezala sukali na minoko ya bato tata totie pese kimia tosengi pe kimia ke kokende na biso na kozonga na maboko na yo bankoko na biso baleka liboso pe bazala nzinga na biso eloko moko ya mabe ekoki kozala na biso te tika mipepe nyonso ya mabe Tata Kimbangu yala kwaku Tata Kimbangu yala kwaku Tata Kimbangu yala kwaku Tata Kimbangu yala kwaku yala kwaku yala kwaku songa ntelaku kadi wanungini muza ya mvimba toye pamba te toye na kasu na tondo na nsamba pona kokitisa pona kolembisa mabele oyo nyonso ya mabe papa toniati yango toyebi ete victoire ezali elonga yo lakaki biso elonga tika peza la bongo na komba mvuluzi kimbangu na komba nzambe mpungu tolendo tosengi bongo matondo ingeta ezangisi bango mapamboli Useka na bango ezangisi bango mayele ya lola Kongo mboka monene Afrika mobimbe yebi yango Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema Zambe ya pesi biso mokongo atalomboka Kongo Oso moindo mayelete Moindo akoki kondima eloko ya moninga moindo te Soki mondele asali ya kozuwa yango lokola ya ye Nzambe azongeli bango kasi tembe jali na bango Zela ezangisi bango mapamboli Symbolique ezali ni wana na kati osali msala osali tata sa majesté ezali pona kosenga nzela na bakoko pe na nzambe mpungu tulendo nyonso tozokosala ifo ye aleka liboso voilà Useka na bango ezali oyo nde babrike tozali kokitisa awa po emata na mangengenge tozali na bibwa musika bibwa eza musika ava tokóma na mangengenge deja kaka bato mpona kodéchargeur bazosenga biso 150 000 francs congolais ezali 70 $ américains awa tobandi deuxième chargement mutuka liboso etondaki ememaki seulement 540 briques sikoyo 1500 quelque tikalaki toza kotia ngo na camionnette mususu oyo ekokende ti kuna botala modele ya mituka ekendeki kuna
il faut châssis ezala surélevé ezala 4x4 tobandi chargement tokomi sikoyo na toza na bandeli c'est déjà au-delà de 16 heures toza na bibwa et comme babiloko ezomata mpo ekende na se ya mangengenge esika kani kofanda mpo te lobi nde babanda komatisa yango brike mibale misato ti na mangengenge botala kilo ya misala ezali awa ya bana bilaka eza komona oyo nyonso ife kende na kati ya mutuka oyo tout ça ife mata etikali lisusu 1000 quelques briques tokozwa yango mardi la semaine prochaine po emata po tosalaki commande ya 3000 briques voilà bachargeur oyo il faut kofuta bango bazodemande pas moins de $70 kuna susu oyo bakokitisa mpe komatisa kofuta bango botala bino voilà tozali wana pour assurer monter à brique et déchargement dans l'oignon. Voilà. Toyaki na mission. Mission bapesanga corriger les erreurs du passé et prendre la bonne direction, c'est-à-dire ko bongisa mbeba oyakala et puis to luka lolenge nini tobiko memamboka tobiko mikonza en même temps que se prendre en charge komi batela bisomoko biloko nyonso wana na libanda tozali tokokisaki yango lelo yokoya na biso na mboka Congo ngamoko deja nazalaka na yaka pe na kendeke na bandi tour nanga na suka nazoya na ke na poto yangoyo pour 1 mois et demi nazongi libela na mboka nazokende kofanda na mboka parce que ceux qui batika sa majesté nazui ba mikumbe bele bozongi na biso ya bana bilaka po bilaka oyo mvuluzi imbangu akokisaki boumbu esilaki le 20 août 2019 Voilà, ngai pena kosadesa bana bilaka mingi babenga ngai kala ndeko Flavia biso bana bikil bilaka ingeta o bona bo mais miso na ngabo na ngo mingi na bikila bozo tulu bande ko Kongo diaspora mais bokosa nga petro bokosa nga to ndeko Flavia o moni to kotinde lobo na moni pe mo diaspora zali awa heureusement pe na micro na ngai imo otubela po boza bana bilaka bokosa nga bele bo biko koma de na ozali na Kinshasa to kotana ngeno mama na biso so ngi de apoto boza bana bilaka boza bele wala yote na bila babo baza kuna biso bande ko nao ya ba diaspora bakosa nga ndeko Flavia ata ba 5 ngoyo mais ndeko eleza ta wakendeki o mo ba yambaki bengai na bana bana bilaka to sukula nga bona musika alors message oza na mo pour babo bakosa ngai ngai moko naza mokonzi ya bana bilaka bana no bakosa ngai mais bana bilaka oyo nga na tambusaka baza lokola ngai moko ngai nakoki kokosa te mpo nazotambola na kimbangu ya solo alors message na yebiso likambo nakosala yango mpona kosukisa tomoni ba soki yo mwana bilaka oza kokosa oza mwana bilaka te na bazi bana diaspora soki oza kokosa oza mwana bilaka ndeko baluka biso bokosa biso babemanga kosa biso na mangongele personne avant kufa donc bandeko nyonso bayebi surtout na otali culture na biso na sedonaki mingi naza koto pe kosedoro tilelo plupart ya bandeko ebele oyo babimi na nzela kimbangu oyo bayebi surtout batendance traditionnelle na oyo bazali opposé bayebi bien kende kovavie na maîtrise histoire mpona kota na makambo na ebele oyo bana bilaka me bana bilaka mingi ya poto basalisaka misala pamba alors mpona kosukisa kimbangu
lelo yo namoni lelo yo bandeko batambola na foto kimbangu odayo balikamba kimbangu osali pe programme moko ya okutana na bandeko na biso bakimbangiste message oza nango mpona kozukisa tokabwana wana message toza nango Congo ezonga ndenge sengeli espanda po Congo ezali mboka bilaka basali lelo yo bazaki bakomi bale bakabwani mais dans zakoloba nzoko mibale soki bazoko bunda matiti ezoko yoka pasi biso population tozoko pele tala Congo mboka epesa bango conseil bayoka biso totonga Congo na lolenge ya bonkoko na biso nde wana nde Congo yo marché ndenge tozali awa ndenge bazotambola na pesi défité mais nzela wana eza déjà à côté solution eza na kimbangu bango bakotelaki na Congo central bacolonisateur après kobima babimi lisusu kaka na Congo central. Qu'est-ce qu'ils nous ont laissé? Ils nous ont laissé l'indépendance, ils nous ont laissé la démocratie, que nous ne bénéficions pas aucun fruit ni de l'indépendance ni de la démocratie. Mais bango moko tango basalaki makambo wana tango bakutaki bamoni ke empire luba ezalaki empire lunga ezalaki biloko nyonso oyo ezalaki mais pour le moment tokokabola te mais etikali biso baye kuzwa engagement toyeba ndenge nini tokovanda ensemble na baninga ndenge ezali parce que mukumba oyo azwi ezali ya kupona te oyo te oyo boye te non ezali ya kosangisa po mutu nyonso maintenant a se retrouver que tozongeli boko. Alors sikoyo monsieur le journaliste omoni nazoloba lelo nazwi un franc te nzambe azoyoka baleta bazali awa banani bazali awa po babimisa mbongo bapesa po tosala po tozongisa bokoko na moni mbongo ebimi vraiment des années kaka na bana bilaka oyo mais maintenant l'état azosala nini po tozongisa bokoko oyo voilà ne bolobi ndenge bana bilaka okuta na l'état mais sikoyo mpona kozukisa na moni ozotambola na foto ya kimbangu nayebi te ekomi cravate na yo to mpe nini mpona te kotambola na foto ya kimbangu boye nayebisi ya solo soki omoni kimbangu le sel oyo alobelaki ngai na kokufela mutu mwindo ezali kimbangu abetami fimbo amoni pasi banani nyonso bayakaka o ngai te akei de jour pourquoi nakoki koyebisa ke bukoko oyo existe pourquoi tala parmi baprésident de la république moko alataki chapeau ya leopard lukula biso mais asalaki combien des années 32 ans et puis alobi nini recours à l'authenticité c'est-à-dire bukoko ezo existe mais biso maintenant tozosala nini tozosala korécupérer oyo bakoko batikelaki biso na nzela wana yango nde nazoremercie mingi bana bilaka oyo bazali kolanda ngai soki kutime lelo botelemi totelema tozonga lisusu nsima te epuis tata oyo ndenge totelemisi ye en tout cas vraiment tosoutenir ye biso nyonso totia ye loboko na bakonzi ya mboka na baautorité na biso ndenge totelemisi ye biso nyonso totravaille donc ezali kaka anatc ezocontinue kobongisa mosala. Voilà, bandeko banabi tokomi na suka ya émission biso tranche lelo ezaki mbala liboso mpe toyemba bandeko ndenge bomoni na basi ete mikolo ekoya tokoyemba bango mpo babe ete bazali babeti ekuke mokonzi mboka ya babango toyebi te kosuka ndenge nini bakozonga mpe bakoloba po ete tv eza radio te tv eza ya bino na basi tosuki wana bamessage ya bino ekomi bonne année bopesa bato nyonso nayebi te mais mpo na bino bandeko balandi encore une fois de plus bonne année na bino bandeko